Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me recevez, dans votre salon, chez vous à la maison, dans votre chambre, partout, sur votre téléviseur ou sur votre petit écran du téléphone. Je suis Isabelle, maman Isabelle. Aujourd'hui, je viens parler sur le comportement d'un chrétien. Comment un chrétien doit se comporter. Chrétien a se comporter comportement nini chrétien il faut azala nango. Un an chrétien aza mutumoko signification à chrétien aza mutumoko o aza na foi en Jésus-Christ. Un chrétien c'est une personne qui a la foi en Jésus. C'est pour chrétien il faut attendre la ndengenini, mo santo, il faut attendre la ndengenini. Lo lengenini un chrétien doit se comporter. Lo lengenini mo santo akoki kotambolela. Bible premier point na lingna loba, un chrétien écoute et garde la parole de Dieu. Chrétien il faut yo kakaliloba na nzambe, o tanga kaliloba na nzambe, o suka kaka na koyoka te mais o garder ango, o chango na misala. C'est ça le premier caractéristique on a soulevé il y a un chrétien. On a soulevé il y a mon santo. 1 Jean 4, 6, que nous sommes des chrétiens, nous sommes des dieux. Celui qui connaît Dieu nous écoute. C'est par là que nous connaissons l'esprit de vérité et l'esprit d'erreur. Yaya, yo kaka maloba na nzambe, yo kaka liloba na nzambe, tangaka liloba na nzambe. Bible lobi que ces livres de la loi ne s'éloignent pas de vous, de votre bouche, méditez-les jour et nuit. C'est ça les caractéristiques d'un chrétien. Chrétien, il faut zala toujours na liloba na nzambe. Liloba na nzambe eza liloba nini? Eza liloba o eza écrit dans la Bible. Bible dans Luc 11, 28, Bible lobi na biso, heureux plutôt ceux qui écoutent la parole de Dieu et la gardent. Donc, esengona oyo azo yoka liloba na nzambe pe azo garder ango. Donc il faut cham liloba na nzambe na pratique, il faut zala toujours na liloba na nzambe, il faut tamola na liloba na nzambe. Osuka kaka na koyoka liloba na nzambe te. Eza na ba chrétien kenda kaka église pona kokende parce que eza habitude ya kokende église, eza habitude ya koyoka mateya, mais ayoki eleki. Soki akomi libanda akomi mutu mususu azongeli ba vie na ye te. Moto oyo aza chrétien, il faut comportement na yo eza tango zo yoka liloba na nzambe, o mekape na kochango na misala. Deuxième point, un chrétien doit avoir le Saint-Esprit. 1 Jean 4, 13 et l'obinabiso, nous connaissons que nous demeurons en lui et qu'il demeure en nous, en ce qu'il nous a donné de son Saint-Esprit. Pour nous koyeba que nzamba za kati na yo, Yesu aza kati na yo, yo kati na Yesu, il faut za na molimo mo santo. To koyeba ndeni ko za na molimo mo santo. Poto yeba koza na molimo mo santo ezate obanda kosala depuis le eza na signification nini parce que normalement la langue doit être interprétée dans l'église na kati ya église bien na miswa bat soko za yo moko ko loba langue na yo sans interprétation mais tant aux église depuis bandi ko loba reke shike reke langue lelo comme Saint-Esprit lelo comme ko ya na ba langue o batu bazotanga tina classe te wana eza molimo mo santo te il faut ko examiner bien. Molimo mo santo aza molimo très saint. Na anglais babenga kango holy. Donc très saint. Molimo mo santo ayaka na désordre. Te za te tango basambelaka omibeti na se obuki bakiti olobi koza na molimo mo santo. Te to examiner bien wana eza molimo mo santo te eza molimo mabe. Pona koyeba ke molimo mo santo azana yo il faut ozala na ba fruit ya Saint-Esprit. Il faut refléter ba fruit ya Saint-Esprit. Galates 5
22 elobi na biso, mais les fruits de l'esprit c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Mbuma wana na tangi eza mbuma ya molimo mosantu. Ndeko oza wana ozalaka na bolingo na batu te, olingaka batu te, vi na yo eza kaka haine na haine, yo oyini batu na beta nanu sete mpo na batu na biso, bandeko na biso baza na Congo, yo kanisi soko oza tribaliste, oza na bolingo déjà oza okimisi molimo mosantu, parce que soko oza tribaliste ozolinga mutu ya ekolo mosusu te, ope osambela kokotaka na nzambe, osambeli nzambe na nga, nzambe na nga, oza na molimo mosantu te. Po ozala na molimo mosantu il faut ozala na bolingo, olinga bato, azala za muluba, azala za mukongo, azala za muswahili, azala za tetela, azala za nani, azala za mundele, aza métis, aza nani, il faut ozala na bolingo ya bato nyonso, parce que la Bible déclare que soko lobi kolingi nzambe mais ozolinga mutu oyo nzamba akela te okosi yango. Il faut ozala na bolingo pona toyeba ke oza chrétien, il faut ozala na molimo mosantu na nzambe, pe soko oza na molimo mosantu il faut o refléter ba fruit du Saint-Esprit. Yaya tokomi kobomana kokata na ba machette. Dernièrement na monaki vidéo moko bakati mwana muke machette na lokolo awa, bakati ye machette pona nini, pona tribalisme te wana tokomi ba diabulu toza lisusu basantu te, pe lobi olati elamba olobi ke nake église nake kosambela nzambe nini oyo ozokende kosambela nzambe nini? Nzambe na biso aza bolingo, yo oza na bolingo te koyina bana batu, koyina progrès ya bana batu, tango bamisusu bazo réussir yo ozolela olie okumisa nzambe ke nzambe na ngai, yo muto sali pona oyo un jour okosala pe pona nga, mais yo ozokende kosala jalousie na mutema na yo te. Il faut ozala na bolingo, caractéristique yake oza mwana nzambe, oza chrétien, oza na Saint-Esprit. Il faut ozala na esengo, yo oza kaka mutu ya mawa mikolo nyonso, yo lelaka kaka, oza kaka triste, omoni yango ke eza grade chaque jour ya biso bato ya mawa, yo mutu ya mawa pe okendaka kosambela ya yo losambo eza kaka ya mawa te. Moninga na ngai, molimo mosantu aza molimo ya esengo, tika esengo ezwa yo na kombo na Yesu, zala na esengo ndeko na nga, molimo mosantu eza molimo ya mawa te. Mikolo nyonso ozo se contenter na o nzamba azosalela yo te, mikolo nyonso ozokende na kolela, ozolela. Nzamba yebi pourquoi notre Dieu c'est le maître des temps et des circonstances. Nzamba yebi pona nini en ces temps tu traverses cette situation, ezate ke okoma na mawa, soko oza na mawa oza mutu ya mawa, milelo na milelo ozokimisa Saint-Esprit na nzambe. Et obengami chrétienté, pour ozala chrétien il faut avoir le Saint-Esprit de Dieu. Ndeko Bible elobi faut ozala na kimia, yo oza trouble fete mikolo nyonso mpona kozala na molimo mosantu, bambuma ya molimo mosantu il faut refléter kimia kati na bomoi na yo, yo oza trouble fete. Chaque fois oza kaka na ba problème na ba voisin, ba problème na ba tote kaka na bango kuna na wenze, ba problème na ba camarade, ba problème kutu na kati ya ndako na yo na mobali na yo, na problème na mwasi na yo, oza na kimia te. Bible lobby il faut oluka kimia autour na yo, mais yo oza toujours problématique. Soko oza problématique pe soko ke église yo wana kangi kitambala ongumbi mutu lobby que yo nde chrétien. Non, ce n'est pas ça la chrétienté. La chrétienté il faut zala na Saint-Esprit, olata bambuma ya molimo mosantu, zala na esengo eza parmi les fruits du Saint-Esprit, zala na kimia eza parmi les fruits du Saint-Esprit, zala mutu ya bolingo, lingaka batu, tika koyina batu ndeko na ngai, eza parmi ba fruits ya Saint-Esprit. Le comportement d'un chrétien okozala te oza problématique, mais na église yo ozala kama na malamu ka na église, tango zo kutu na église na bandimi mususu so ozwi na bango problème, oza problématique, batu basi bayebi yo, batu bakomi ko éviter yo, eza caractéristique ya chrétienté. Zala chrétien ya solo, il y a de vrais chrétiens, de faux chrétiens. Kozala chrétien ya hypocrite te, kozala chrétien oazo evre na hypocrisie te. Ndeko nanga mwasi, ndeko nanga mobali, zala mo santu ya solo.
Bible lobby, il faut avoir la patience. Patience ezate, ozela ke lokote, motema na yo eza moto moto. Il faut zapona kozala na molimo mo santo, ezate baba ndenge na lobby ne bandeli. Te zala na kimia, zala na patience. Zala na patience. Motema eza moto moto na simba boye mabe na sala boye mabe na zela nzamba localiser yo ndeko nanga. Zela nzamba localiser yo. Oza motema malamu te ozoloba koza chrétien bana batu ozo salela bango mabe na musala yo nde ozo pesela batu ba rapport ya mabe et puis olobi koza chrétien na musika yo nde ozo yokela batu ba jalousie na bakotala ba profil ya batu ezala ba maté nde tozo te bo yo ozotala na motema mabe. Zala na motema malamu bongisa bizaleli. Être chrétien ezate kaka oza okomike nga naza chrétien o cheba photo ke église oza beauté. Être chrétien zala motema malamu, zala motema malamu. La Bible déclare le fruit du Saint-Esprit, la bonté parmi le fruit du Saint-Esprit, la douceur. Makasi kaka yo mais omi bengi chrétien te. La tabambuma nyonso ya Saint-Esprit, tempérance, patience. Et ça la partage na yo. Romains 8, verset 16 et lobby. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Pose à la moine na nzambe, il faut à la Saint-Esprit. Ola tabambuma ya molimo mo santu. Et ça la caractère na yo échangé. Bible lobby. Tango za moine na nzambe, ba makambu nyonso ya mabe ekei, makambu nyonso ekomi sika, makambu nyonso ezalaki ya kala okomi na makambo ya sika, okomi na manière façon ozala ko vivre kala eza façon ozo vivre tango za chrétien te, tango ozo za chrétien ozo vivre vie moko brisé, ozo vivre dans le brisement. Si tu étais un colérique ozo koma mwana malamu osilikaka lisusu te. Si tu étais voleur ou voleuse ozo luka ko bongisa kotika kimoyibi. Si tu étais menteuse ou menteur okotika kokosa. C'est ça la vie chrétienne. C'est ça la vie chrétienne. Okoki kozala chrétienne te o demeurer na makambo na yo mabe ya kalawana. Molimo mo santu tango ayaka. Bible l'Esprit de Dieu vient sur nous et change notre façon de vivre. Molimo mo santu tango ayaka il faut changer. Et ça automatique. Et automatique tu dois changer. Ton comportement doit changer. Ti bato alentour na yo bakotala balobi non. Cette sœur a changé. Cette sœur a changé. Des vies chrétiennes wana. Puis troisième point nanga ezaki, un chrétien doit être certain de la vie éternelle. Bible lobby dans 1 Jean 5, 11 à 13. Voici ces témoignages. C'est que Dieu nous a donné la vie éternelle et que cette vie est dans son Fils. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils n'a pas la vie. Je vous écris ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. O croyez kana kombo na nani, kombo na Yesu na yebisaka bino toujours que kombo na Yesu eleki nyonso, kombo na Yesu eza victoire, kombo na Yesu eza solution na ba problème na yo. Pe po ozwa vie éternelle, vie oyo après la mort, pour vivre heureux na paradis, na sima ya liwa na yo, il faut ondimela Jésus Christ. Il faut croire, il faut à la chrétienne, il faut croire que vie éternelle existe. Parce que tu appartiens au Seigneur Jésus-Christ, tu es son enfant. L'Esprit de Dieu vit en toi. Lui qui est amour, il doit te remplir des dimensions divines. Victoire ya nzambe kozala victoire na yo. Makasi na nzambe kozala makasi na yo. Gloire na nzambe kozala gloire na yo. Kozala mwana nzambe eza nde kozala mwana nzambe wana. Kozala mwana nzambe eza ba scène o salaka wana te. Eza te ke so babandi ko sambela yo kwei, eza te ke yo depuis babandi ko ba te tika ba aventure. Mwana nzambe ba comportement na yo, façon na yo ya ko vivre, ndenge ozaleli. Koyoka liloba na nzambe ko chango na misala ko sala oyo nzamba lingi o sala nde kozala mwana na nzambe. Ezate ba aventure o sala kawana ya yonde o so simba Bible boye o tebisi elongi te zala mwana ya nzambe na ya solo.
nzambe apambola yo esika oyokeli ngai, nzambe apambola yo baviwa na ngai nyonso, nalingi bino makasi napesi bino mbote. Que Dieu vous bénisse abondamment, abondamment. Bo vivre vie chrétienne, ya solo, bozala ba faux chrétien te, mais bozala ba vrai chrétien. Que mon Dieu vous bénisse.